ali na moto moko mikolo o bana Congo bali ko benga colon noir o bana Congo bali ko benga balobi ke Joseph Kabila ali colon noir ndenge mondele aka ko coloniser biso ndenge moko pe Kabila komi colonisateur azolinga coloniser Congo ata kwa bimi na komi na esprit ya colon yango babenge colon noir mais ali na moto moko ali kuna na komo Lumumba o babengi batu lupepo oyo atelemeli meme swa ya Kabila atali ete alobi Kabila oyo tofandi na ye mobu na mobu atikala jamais kolinga développement mboka oyo epi kotika Kabila na makaniso ya ye ya mabe azolinga te ndeko Félix Tshisekedi asani asa mosala ya malamu ekosage bana kongomani babetela ye maboko ya lingi nini amema Félix tina suka pona suka bato baloba nini Kabila ki moto malamu mena lobaki yango deja na bana Kongo na basoda kalukute zobima balobi oh non to ya popularité ya M. Kabila mati na baki moto azwi likali fumuki mbango akobimela ye Info Congo Masolo, en tout cas merci na babonné na biso, merci na balanti na biso, merci na bapesa biso confiance. En tout cas, tout ça on remercier binoté, non ba s'abonner té, beau s'abonner massivement na Info Congo Masolo. Il y a bino grâce à nous de la diva de la presse hier en tout cas, tout ça ka wana pour informer bino. Les to luki mo na mboka Serge Kindomba, yende tozo yamba tout à l'heure Yogo Digital Fongo la mo na mboka kokota na ye, alati makasi brassa, toujours pene. Ils ont des triples brassards. Même pas malamu mama. Namoni bien habillé. Makambo wana biso tokoka koloba yango te parce que swinga na obi merci par rapport ya ndenge moto obi na bien habillé mais soki na kanisi ba policier ou ba soda mapingo Kabila nyokoli na bokonzi na ye o bana bango batanga kate o basi na bango basaka te bali ne loko moko to bakoki kosala souffrance o bango banyokwa mimiko na mikolo ta musu bazangi meme lamba ya kolata bandeko na biso mosusu bali na S mais biso loko ekipaka biso mingi ali beaucoup plus le Congo priorité ya biso donc ali lamba te ali Congo na bike misusu bakofinga miso bakokolo bo bakokoloba mais biso pona biso priorité ali vie ya ba congolais yango nde tumbo ya biso etumba oya bino etumba ngope banda bo banda mona mboka Serge Kindomba to ebi komaki na IDP se place vraiment oyo zali même mokonzi ya bino Félix Tshisekedi o azali vraiment mokonzi ya IDP senyoso komona moto oyo telemelaka M. Kabila mais komona mokonzi ya mboka azanga kana M. Kabila et surtout prévenir to bas vidéo ezo circuler o to mona na internet komona bazo se servir bazo lia bazo seka bazo mela to Serge Kindomba ezo ko tika na ko finga M. Kabila te parce que M. Kabila azanga kana mona mboka Félix Tshisekedi. Mama na kotika otolo balikambo lobi nga finga ka M. Kabila te na finga ka ba okretchaka ye siko critique na ko finga na kritika ka M. Kabila na finga ka te ko finga ali na ko finga moto oki ngozo critiquer wana mais critique na yo o mo ate ko critika ka na ninga malamu mais tango sadaka te mi liboso bato abi ba finga o mama na opezongeza mama no wana nde mafinga mais nga finga ka te nga kritika ko kritiko yanga elini Kabila c'est 18 ans na mboko wa bombi mboka o yali ya bomba te est-ce que wana yali makambo biso toko bomba te nani ayebi teke Kabila na 18 ans ya ye peuple congolais se retrouver te nani ayebi teke M. Kabila moto alaki à la base ya misère ya population souffrance oto ali na ngo lelo et ali 18 ans M. Kabila Félix Tshisekedi ali na mikumba ya passé ya Mobutu à 32 ans plus mikolo problème ya Congo Musée Laurent Désiré aki nango please problème ya Congo mosusu Kabila osangisi ba bilan na nyoso nde sali etumbo Félix Tshisekedi akoko bunda donc biso finga ka Kabila te to kritika ka ye ko tuna ye soki na peso ndakisa ye bisange ali na colonel moko azali proche ya John Numbi auti ko somba ndaku ya $2,600,000 colonel proche abato basaka na ye. Lorsqu'un colonel a son mandat à 2,600,000, donc il dit que Moko John Numbi a millionnaire, t'as comme un milliardaire. Pour colonel, a bimisi misolonda, son minda qu'on a gombe. Et puis ndakwa sombi ya conflit. Mikolo kuana kuana mikandawa. Nde ukueba mkombo wa colonel wana. Boko eba na fonctionne pembe na John Numbi so asaka nini. Asombi ndakwa na gombe ya $2,600,000. O nazo biso. Na bangi tango noka kino bi sege ba John Numbi baba milliardaire. Moto akweko zala zonga ya John Numbi akweko so mandat kwa 2,600,000. Entre temps oyebi nga na yo soda congolais c'est le soda le plus malheureux du monde.
c'est le seul pays au soldat tilelo akamandia. Okoye kozonere militaire likolo 500 francs. Soko kotika na supermarché tango kobima la police akokatelo grâce losako. Pona nini? Po ayebi na suko kofungwa mwa libengo ya yo opese mo eloko asa nini amemela bano ya. Mais na même mboka to ali na ba colonel o ba ali na bandako ba osombaka bandako ba 2 millions 600 000. Na yebi soke mikolo ekoya na kobima na mikanda nyonso. Na yebi sake deja. Po ayoka ki na oke azo intimidenga na bina etengana ko banga te. Biso ndenge totambo akaboto koma na esprit akoluka liwa mena luka kake moto akoboma ngai na bimela ko ebi moto aboma rosimu kende akasoka afandi alali atali ndenge nini ebi makila moto yaka makila moto soka afandi moko akanisi tango atika akaye moko na conscience na ye ube soka afandi aleki quelque part oki moto tangi komba rositi manga ba moko sani image ya mokolo ya betaka mandoke sani e mate na moto po ya nini ya makila moto ndenge moko biso do bundaka yango wana pona ko biso na mokuseke biso finga ka Kabila te to kritika ka parce que soka ki ke to finga ka ye nde Messi Kabila kanga biso kala soka ki ke to finga ka nde Messi Kabila boma biso kala oke yango lokwa yebi ke bato ba kritika kangai na gérer mboka mabe nga moto nali à la base ya souffrance ou bien misère ya population na 18 ans na ngai na sali ete soda congolais à la soda les plus malheureux mais ba généraux congolais bali ba millionnaire bali ba milliardaire bozo bundala na bino pamba likambo beret rouge peto lo belango na mwana mboka Serge Kindomba mais on dirait pe yo pokomi na ona mopanzi ya mwana mboka Martin Fayulu mama ngai nali ko bunde tumbo yali ya population ouais tumba na yo Serge Kindomba ozo bunda tozo ba place ozo telemela te ozo telema partout ozo bunda partout tozo be siko zali te mwana mboka kana ebisa yo lelo yo tumbo tozo bunda kombo nango ali bonheur ya peuple soki moto ali na sima kamera akomi na même vie na mama Grace ye bazoli ya malamu mwana ya azotanga malamu tokosani tokobeta maboko mais soke esali ete bato baye na bokonzi parce que bayaka na bokonzi te ke po yo bonga bayaka nde po servir peuple yango koko mona mundele tango yaki na bokonzi par exemple na koko pe sonda kisana bamboko yali développer même na ba Sénégal tozo kaka en Afrique même na ba Ghana Ogoyoka président de la République, ancien président, tango abimi azongeli motuko bino boyebaka ya kanango. Akomi kotambo anango. Mituka nyonso leta seni na tiki. Yo motozo bato finga ka Kabila. Siko soki dobito tuna ngai na yo. Kabila ndenga yakawa. Na 2001 tango base coup d'état makamba muze tilo to bakate moto aboma muze lo wa Désiré Kabila. Mama Kabila lo elenga yaki na ndenga abimele. Oh ya yaki na ba costume bande kolata. Na ba wa changer tango komi na ebonga wana. Lelo eza lisusu. Normal vie ara bongo Serge Kindomba yo petango bandaki makambo na lelo diaspora komi ko tindela yo bilamba lelo pe mwana mboka Serge Kindomba to luli yo to bien habillé mais c'est normal ba to pe bakanisa mais c'est normal et ali na congolais moko ali na Paris moto tindela gingelamba mais congolais moko la zona ye peza kaka na mosala na ye ya kokonza mboka ayebi ke tango azo konza sana mayela zo zo pe quelque chose Serge Kindomba kokotela Kabila zo kota tena oza vraiment milieu du village yo zo kanzende na kokoya na motambo Kabila teli bisonga na kokoya te soki yo kwei soki deja yo kwei na motambo Kabila kweya yo mokongana ali banda te wana parce que komona yo ko critiquer mwana mboka monsieur Kabila mais quelque part Serge Kindomba président na bino azozala na monsieur Kabila ozo mo ateke bosolo ezali te na likambo so ya ba beret rouge eye yo kana biso na koya nolona na motune tali ba beret rouge tango na lobi ke ozo kota Kabila ngi ko banene yo zo bo ko reconnaître que pas so to ali nango na Congo ali likolo ya Kabila mama yebisa ngai Kabila yake wana 2001 na babota mbulo ya kinango Kabila lelo yo azali na ye moko Kabila ali na 27 milliards de dollars ya ye moko et puis ba Congolo ba finga et puis ba Congolo ba finga kabiso kuna na diaspora bazwa katana bango akofinga kabiso okritika kabiso bango moko soki ba yawa ebi na kompona kate bandeko na biso ba Congolais to combattre Kabila ensemble na bato wana mais biso moko to komi susu Kabila sali eloko mo babenga ka kinga kati privé Kingakati ozomona mokonzi ya mboka azokende tous les jours kuna na Kingakati kofuta misolo yoka ba Congolais bazokende kobakisela Kabila mbongo likolo mbongo po basa visite entre Kabila bomizo ekufa oyebiso no biso botami na tanga Mobutu toyebaka eloko wana bana na biso to mema bango kuna to bande kondo taba nyama kuna Kabila ye abitete na lingi yango te na ko sala parc yanga privé
Lokwa na kozwa banyama zona komema kuna ale ba Congolais bakosani ba kolongwa po bakende kokota kuna me bato wana bafinga biso kuna mwa kokende alite po tobike kuna na moto wana mokole loko abiso to lingaka ete piye pa lingaka biso te et puis soki to monire na no répondre na question na ngaki soki to moni azoleka ebisayo et puis soki to moni azoleka à chaque fois soki to zoleka na okaka loko molimo yelaka matungulu ndi ezo matangai ezo mataka ngai tongo midi pokwa nazo mona ndeke molimo wa matungulu po etumbe ya kuna te aliawa matungulu molimo e mataka e wana molimo bakoko na biso eyaka ndawa na ye na motuna na yo mama tango lobike Félix Tshisekedi akutani na Kabila mama yali mabete yali politique to ali binemite mama na moto akweko lingake Kabila mona ye akobatama na moto akweko lingake bamona ni na Kabila mebi mana miso bato yebisangana na sumuki yali moto akepa Kabila alobike na lingite bato bamona kengana otokutanaka mais moto ayo officiellement et puis bimi na miso bato bali moto il faut qu'on encourager parce que nous sommes en politique to ali benemite ok et loko ekaboli biso na Kabila ali nini ba intérêt et loko esali ke biso na Kabila tolo baliloba moko te et ali ke biso to sangani ne loko babengi intérêt ya population mais Kabila sangani bebi makambo ebele ya kokutana ka wana ya kokutana to yeba te musala osala mezali et loko esali ke to kabwana na Kabila ali nini Kabila bo kontina ye fandi likolo loko babengi l'état contre le peuple oyo nyonso Kabila lingi obe mabe bana Congo Kabila koko lingate bonne akoko lingate bana Congo basani basepela yango moni etumbo ya biso ya koluka changement etumbo ya biso ya koluka bonheur ya ba Congolais lelo togendaki na maponami Kabila candidat na ya kweyo bino ba mama bolakela mabe bolobike soki Sadara meki kobima président moto afinga ki biso ba mama ya Congo ana sa malédiction ya biso ba mama bobeta mo ndenge bolobike Kabila lokwa défier biso et puis ye moko ya alobike azali candidat à continuité tango bana Congo ba yoka yango balobi to umeli na Kabila na chômage ba entreprise oye nango Paris Foot winner business o apesi biso bana mboka mototo akomi ne loko ba benga mikolo phénomène tono dendo na kwentu a Kinshasa ko mwaka bato ba tumbaka dendo na bato ba bande ko linga dendo te ba koma kolia yango po anini ba bike no et ali au moins entreprise abande ko na biso be business o bazo sapo bazo benga kango na anglais ba boy ko benga ngo ba faire il faut ko pesa ngo mo valeur yo bi bana Congo nde baninga ba benga ngo business tango ko landa business yo kanisa te kama dendo zo debe moko mo moto zo sango bongo za na licence okoma moto zo sango bongo sisi ni kela so ba bengi graduate nyoso wana ali nini po somazo Kabila imposa ki biso destruction Kabila posa ki biso na mboka o yango esali ke bato ba kabwana yango monike lelo tango tokei na maponami candidat na ya kwei me Kabila sani aleki na ndela mesenanga o akika mikaza mese Kabila chaki na moto aseni alobi ngana na bezo yibela ngai mingongo ya bakeli mibeko kuna na Assemblée nationale yango moni moto ya yenanga kei a créé makambo akweko sa nini akweko créer apesi Kabila majorité numérique ya lokuta pona koluka kosa nini kokosa peuple congolais pona koluka koloba nini ke Congolais voté ki Félix Tshisekedi mais na ba député voté ba opposition te chaque fois bokoninga bolo bali kombo etali Congo kokomwa Kabila seni atelemi ye pa ne loko akoloba pona nini akoloba ke na nini FCC mais na kati FCC kuna siko yali na moto moko mikolo o bana Congo bali ko benga colon noir o bana Congo bali ko benga balobi ke Joseph Kabila ali colon noir ndenge mondele aka ko coloniser biso ndenge moko pe Kabila komi colonisateur azolinga coloniser Congo ata kwa bimi ma komi esprit ya colon yango babenge colon noir mais ali na moto moko ali kuna na komo Lumumba o babengi batu lukwebo oyo atelemeli meme swa ya Kabila atali ete alobi Kabila o tofandi na ye mobu na mobu atikala jamais kolinga développement ya mboka oyo et puis kotika Kabila na makaniso ya ye ya mabe azolinga te ndeko Félix Tshisekedi asani asa musala ya malamu e kozage bana kongomani babetela ye maboko ya lingi nini amema Félix tina suka pona suka bato baloba nini Kabila ki moto malamu mais nalobaki yango deja na bana Congo na ba sondage alokute zobima balobi oh non to ya popularité ya monsieur Kabila mati na baki moto azuli kaniswana fumuki mbango akobimela ye moto azozaka makanisa mabe akobimisaka ba sondage alokuta nga kotaka réseaux sociaux bato bakotaka bato bayebisaka biso makambo wana balobi o sondage ebimi ke bato bazo regretter pourquoi monsieur Kabila ke
na bi moto wana la kela mamabe oke yango tango moto atelemeli choix ya monsieur Kabila comme candidat oya poneli biso na Sénat. Candidat n'a rien à voir avec les Congolais. Candidat travaille pour l'intérêt na yemoko. A maintenir confort na ya champagne. A maintenir vio ya ye. Na kombo Tambwe Mwamba. Moto apesaka ordre. Alobi ba beta pepo wana. Babo mabato baka na kati. Kombo na Alexis Tambwe Mwamba. Asuki wana te. Mwana ya Congo, Jean-Pierre Bemba Gombo, bakangie na boloko, azonyo kwa makuna na CPI. Il y a à l'époque ministre Affaires étrangères. Masengi na ye, balobi na Tambwe Mwamba. Est-ce que boko eko plaide te? Pona moko ya ba Congolais, oya li libanda, Tambwe Mwamba loba pas question. Na lingite Jean-Pierre Bemba, asa nini, abima. Ensemble na nani, na l'état contre le peuple congolais, mais c'est Kabila moto aparena ka eloko wana. Aboya lobi na lingite. Asuki wana te, bino moko bapandisango. Si Tambwe Mwamba finga bino combien de fois? Bino moko awo boyebi yango Tambwe Mwamba finga ba magistrat. Boyebi asuki wana te na arrogance ya ye. Tambwe Mwamba finga même ba député wana. Eko banda boni Tambwe Mwamba lelo ye. Kabila sali choix ya motoyo akotravaga jamais contre population. Na yebisa kiba na Congo boyebe loko moko. Avant tokende maponami, Kabila leka neloko babengi cash d'armes. Abomba mandoki. Moto ayebi yango Général John Numbi. Tango fort. Général mo babenga Kamondos, Général Olenga, na Didier Tumba. Na yeboko Kabila bato bayebe sika mandoki batame. Yango moni asali nini? Imposer Janine Mabunda kuna na Assemblée nationale. Ayebi ke Mabunda na kata sakyo ya Mabunda. Mabunda ali na document moko Kabila PC. Komba document ngo nini? E ali modification ya loi électorale ko bongo la mobeko likonzi. Bazolinga ba mema biso neloko nini? Tango tokokoma pembe na 2023. Akobimisa misolo. Ayebi ke kuna na kati wana e ali na bato mingi. O bafandi wana na volonté ya population te. E ali na bato mingi o bafandi na volonté ya kanyaka. Bakotali seba millions de dollars. Balobi okende ko voter pour Serge Kindomba zo soutenir bati na silisa logique ya ngai. Moto nyonso oyo akoye kotelemela colonne noire monsieur Kabila. Esengeli faut ko soutenir motabongo. Kopesa maboka bana mboka. Ata matata na yebi kendenge ali wana au fond Kabila décevoir yo. C'est le moment ko luka kobima. Surtout yo Kabila okiso motema pasi mingi. Banda na moment ya maponami, ifala pona yo za mokitani na ye. Arula yo akenda kobimisa Shadai. Oye wano akitu aussi tango zui fuite d'information po bango bakoma kosa politique babenga ngo maniema powe. Tango bafandi baokaki balobi ote powe maniema motazozo moto a Sénat. Matata beti sita simase ba calcul na ya ginini. Ye moto akoswe bonga wana. Kabila ke komimisa Tambwe Mwamba. Ozomo makambo tozo biso. C'est le moment ko désavouer colonne noire. C'est le moment ko diriger mboka. Ali Kabila zo diriger mboka te. Kabila ko diriger mboka neni moto ali na signature suka kombo na Félix Tshisekedi. Kabila zo yoka na signature mama. Kabila zo lukande ya ma Félix Tshisekedi. Parce que ali na ba généraux ya ye. Ayebi ke no bako conseil kuna na Assemblée nationale Mabunda ali na location na biso Kabila PC. E suki wana te yango moni Kabila linga leka na nzela ya Sénat. Moko mosu Kabila benga Tambwe Mwamba. Ayebi si alobi bato nyonso wa bayebi singai. Ke yo ozanga parti politique. Yo akana lingomba politique te. Tambwe Mwamba lokwa akana loko babengi arrogance. Monoko ya ye zanga kama balokuta te. Nde babaka tufla te dépend de celui. Pas que ça nini wa koyoka. Kabila yoka Tambwe Mwamba ebisi alobi chef monsieur le président. Alobi ngai parti politique nanga kombo nango Joseph Kabila. Ngai bomo inanga na kosalela ka Joseph Kabila. Oli aloba na kosalela Congo mais ya reconnaître ka kosalela ka Kabila. Est-ce que moto alolenge wana? Ali moto biso to ko soutenir. Moto ala kisi biso ali mosika intérêt ya population. Azali polengelo babengi intérêt ya monsieur Kabila. Intérêt ya Kabila ya nini? Souffrance ya ba Congolais. Intérêt ya Kabila ya nini? Ko travailler contre le développement ya mboka au Congo. Yango to ebisa ki Félix Tshisekedi. Il faut qu'on neutralise John Numbi. Il faut qu'on neutralise Tango Fort. Il faut qu'on neutralise Général Olenga. Kotika bango ya lili kama. Kotika bango ya li pièce pona yo. Kotika bango mission yo Kabila batami na sima bato wana yeba ke bato wana bakoninga basalango bazolinga ba mema ona niveau nini ekoma na moma moko ndenge tomona kana ba Mali armée ko telema
po bete loko babengi coup d'état ekoyeko koma na moma moko basa nini loko atango foraka na ba milice John Numbi akana ba milice bakolinga basa ni ba instrumentaliser bato na bango yango na yebisa kwa moko mususu ke Kabila réussi ko détruire ko fragiliser loko babengi armée nationale ma réussi ko créer ba généraux modernes ba généraux patron yango komona moko ba colonel ali poche ya John Numbi akeko botola lopango bato na misolo ya 2,600,000 américains awa na Gombe colonel akeko somba yango na bino mokolo koya na kwa na mikanda na kokota na mozindo bokoyeba fonction nino ya ali nango pembe na John Numbi ozoka bato bakoyeba fonction nino colonel wana ali na yango soko moni colonel akomi kosomba ndako mosusu ali asaka succès babengaka colonel Tshisekedi wana su millionnaire moko akapembe na tango fort kamituna kanobiseke batango fort baba milliardaire soda koma fanatique batango fort okozwa général kwa Raus babengaka MSC façonnable yoka kombo général bapesa yawa na bato baka proche na babi ala taka chemise façonnable ya ta ba chemise obiso la taka ta moins cher ya la taka façonnable chemise ba patron yoka appellation général yo soana ni ba général okobila te bango na ba confort yango tobisa kinde ko Félix il faut qu'on neutraliser batwana banda kobisa ki mwana mboka Félix a neutraliser tisiko pazo sa ilo to sengi ye ko neutraliser bango e ali molo molo parce que yeba yango molo molo to lobi molo ngo banda mama yeba yango ketango fort ali soda na kati armée to ali na problème on a ebiso ke Kabila ali na ba milice e ali politique te yoka ko neutraliser bato lokwa batango fort ba John Numbi e ali nango facile mais yeba ke bali bato bali na bato bali na belemo ya bango bali bato yo ba façonner ba vie ya bato mosusu to bango ndenge bakoma wana armée ko futa mboka Kongo ko futa ba soldat te mais ye na misolo ya kwina nzela Kabila akoyeko bimisa pa sa nini apesi ba soldat prime na ye bakoma ba général patron oyebi yango soko ke kuna na maluku kuno komo elo mo babenga Safari Beach ya général Olenga moto atonge loko zo coûter 37 millions de dollars donc général millionnaire aviva kambourgeoisie bato alolenge wana bango nde bato tozo senga Félix ko bloquer bato wana kotika bango kondima tambo mwamba kwa mo président Sénat yeba ke ali likama pona Félix Tshisekedi likama monene likama monene mwamba mutakoleka mais so alekiseke politique yango eza pe kama tata parce que aliro ndenge zo kendele soki katambo mwana président peut-être to kolukama mwana mboka Serge Kindomba potoko balisuna lisolo parce que eza na lobaki yango tozo soutenir ndeko bati lukobo pourquoi pour ndeko bati abimi hors système atelemeli système ya colon noir a comprendre que toko banda quand que Kabila sa geloko babengi volonté na ye jusqu'à quand soki Kabila lali ala muki alobike na lingi grâce Numbi ou rien il faut que ça volonté à Kabila mais il y a bimi le quoi Lumumba na momo Kabila changé mino comme kolata mino mabende donc soka kuyo makilo ko bima ko ndimate aza plus que vampire mais batu luko telemeli au moins pona ko bisa pas question ngai pe na koza candidat toke aller tumba démocratie ngana to ali ndenge moko yo ali président PPRD ngana ali président FDC to ali na même rang oki yango wali autorité morale ya PPRD ngape na ali autorité morale ya FDC moto aleki moninga alite okoki kolala to la muki yo président PPRD okende kozwa décision na makambo etali FDC ali donc makambo FDC tika FDC sani a gérer makambo ya ye à l'interne et non Kabila sanini on impose les ali volonté na bango maman est-ce que jusqu'à quand otoko continuer tous à la coloniser lolengo Kabila lingi na volonté ya ye yango tozobenga ndeko Félix Tshisekedi ko yebisa ke 2023 bilen ko zala yo moto akotambola pona kosenga suba na Kongo mingongo ko yebisa bango ke bo votenge ko zala yo e ko za Kabila te e ko za Vital Kamerhe te e ko zala te gouverneur Moyina Bakino Santini Ngobila e ko za lobe yo moto bana Kongo ba ko tangi likambo Santini Ngobila to solango ka moi vite fait Serge Kindomba mote ke Santini Ngobila ina idée ya kokanga ka babar et banda de 16h kino 23h quelque part moi idée wana ya mwana mboka Santini pona yo lobeli ya teloko to konzimata moi mukete akotisi moi ordre na ville ya Kinshasa ye moko atombe na piège moko ba conseiller na ye azali na ana terrasse ana ekala bato moko bayebisi biso kuna alemba babitango babandi makambo na bango ania munya makokanga baba wana yali lokwa mipesa di ba police shida boyeba watu ali na mboka moko tokoye kolala dola muki boye kasongo apesi ordre abina na besoin 10 millions de francs congolais bokozwa mbongo ndenge nini colonel kota luka mbongo bakoluka ngo neni foko unyoko la population
kende kuna kanga basaye bafuta bamande l'essentiel général azwa 10 millions de francs congolais ne soka azwa ke yepe colonel bayebisaki ye ye na tout na ya changer akomisi yango combien abongoli yango naza besoin 50 millions de francs congolais oh mon général a 5 bakobandani ko tracasser population ko botolaka biloko ko ya ko kanga babafle na baba biso to bake ali likanisa malamu basa makambo bazosala mezala pona bonheur ya population soki basali makambo oyo peuple akozala contre yango lokwa makambo ngobila zosala nyonso ngobila zosala bana Kinshasa bango mo balobi nini bayebisi biso babinde ko Kindomba biso to yebaki banda kalete gobila azali gouverner moyini ya population ya Kinshasa akosala te pona bonheur na bino na kopesa onda kisa ngobila ye comme gouverneur a créé loko babengi collectif $70,000 na ba député profession nyonso ba vota ye 29 et ali akobomba te yebani na mpwasa okiango et ali akobomba te atali ndenge ni na koko bomba contrôle parlementaire na ville ya Kinshasa akosani na kata collectif ngobila $70,000 ya ba député profession to ba vota ki ye akozwa na kati na bango nommé bango ba ministre elingi ko banini contrôle parlementaire na Kinshasa bosa nango abuo pia bato babande koliki au godempo ya kosaki bango à l'époque tango ayaki interpellé ki matondo asalibo do boye bakengobila akotisi godempo inakata libenga na ye ndenge assemblée provinciale yaki à l'époque antingi ndenge moko pe godempo ya bungi na libenga ya ngobila ali ne lokota akosala ekoza na avantage ya population na ye moto session nsili asangisi ba ministre professeur pona koyebisa bango alobi ndenge yo zali boye na secteur oyo ali créer programme na yo yango nde tokosala nini tokotravailler sur base ya ba programme obino bokosalela entre temps gouvernorat provincial ezwako babengi programme ya gouverneur oyoki mama mais gouverneur azangi programme asengi na ba ministre provincial nde bapesa programme asuki wana te mama ngobila ke kobimisa 17 millions de francs congolais pona kopesa babugumense nyonso ya Kinshasa alobi 17 millions de francs congolais pona bandeko baolanda biso en dollars ça fait $10,000 alobi ezali pona assainissement ya ba commune tous les communes alobi opération Kinshasa bopeto totuni ye motuna boye tolobi na ye est-ce que misolo ebimi ekosa mosala to kabeli babugumense misolo bakwango balia kolia alobi te alipo esa mosala toye kolandela ngobila uta koma gouverneur misolo wana azwi yango wapi akei kodefa ngo epa moto moko babengaka asulaka na Kinshasa mokolo rotana entre temps moto wana kimbuta tiki Kinshasa na banyongo moto wana à l'époque ye ali na nyongo yo ifa futa na ville ya Kinshasa mais ye akei kodefisa gouverneur misolo pour gouverneur sani apesa na ba gouverneur tala confusion ali na moto a gouverneur. Est-ce que moto abongo yango moni bana Kinshasa babi ke gouverneur ngobilali gouverneur moyini ya population ya Kinshasa alingi ba sayete alingi ba commerçante misala apesa kate akoya beti tolo ba panza bato bateke suna sete totuni etolobi na ye Kabila fandi 18 awa atikali kotongela biso ata wenze moko te o Kabila tongi na mboka o tiake zando to aka nango banda Mobutu wenza gambela banda nyonso yaka biloko bakutani okiango marché de la liberté yo yebi ba Congolo bazo souffrir tango bi marché de la liberté combien de fois basenga mwasi wana administrateur ba kwa isene bonga wana mais lokwa mwasi wana bike ye azo appartenir na famille Kabila moto akosanga eloko yate ye bobi akoma ata mbongo na ye ya ndako soka akotika wenze botanga kobima yebisi bango alobi ale kende kuna na moto ya population zwaka bango misolo na moto bapesa ngai na luka mbongo nga na kofuta soka moni motuka sika sepeli nango akokota kuna wenzo wana seni akekozwa yango donc soko moni bana Kinshasa leo ba comprendre ete ngobila ali gouverneur moyina ba kinwa et ali ete ba comprendre que nyonso gentini ngobila zo travailler et ali contre population ya Kinshasa yango moni a fragiliser loko babengi contrôle parlementaire donc boye ba ke contrôle parlementaire na Kinshasa bobosa na yango ndenge to aka na tango kimbuta ke contrôle parlementaire ya kate ndenge moko pe na tango ngobila contrôle azali plus que kimbuta
Ye azali plus que Kimbuta. Yo mama tika bo. Ebandeli ya André na ebandeli ya Ngobila eza. Ko yina yo. Inangate tozo solo la ngana. Ko yina yo. Obandaki ya liboso so kotela Kabila. Lobi ona tika komba Kabila. Oye liso komi kokotela Ngobila. Bato bazo souffrir. Mwana mboka Serge Kindomba nazo kotela mutu te ngana yo tozo solo la oyo ezali solo ya Kinshasa na tuni yo question na lobaki no le bandeli ke est ozo mona teke za politique omona Kabila komona na Félix bazolia esika moko na bandaki yo bongo parce que ba image wana zo circuler na internet ata otala ka internet te batindela ko quand même bali otalaka tozo solo la no eza bo solo pona yebisa ke ndenge olobaka no komona quelque part pesa ngo politique bakuta na basola to ye lisusu na Kinshasa bo peto komona gouverneur ya mboka na biso Ngobila akati ya koisi mibeko de 16h à 23h yango siko ba ndo ba question nga vraiment c'est clair mona mboka na côté yoka na moni tendance na yo yo lobi Ngobila bopeto yo lobi yoka te yoka na yebisa yoka na yanola yo yoka na yanola mama yoka na yanola yo siko na lombango yo lobi ke Ngobila ali na mosalo azali ko sala te malamu zwa cameraman oyo yo tambola na Kinshasa bopeto kende kaka esika hotel de ville akale ya kitambola wana oyo komona esika to ali en face na biso boye e ali na full moko ya li wana oba obengaka ngo ba bebe Ngobila parce que ye ba full ya ye ya mike ya Kimbute ya ki ba full ya mineno ye moko parenaki ye siko ali na mo ba full ya ye moko mike ba obengaka ngo ba bebe Ngobila donc bana wana mike ba full ye moko aboti okomona lelo phénomène depuis Ngobila ye moko musubo yambe antake bapantisa ngo boluka na yebite soka koluka akolinga yango te na yebisaki bino que celui-là c'est un justice n'a rien à voir makambo babengi gestion kozwa tike Ngobila na Nero Mbungu yali ma licence pona bakinwa yango moni bana Kinshasa ba comprendre que oyo gouverneur moyina bana Kinshasa tout na même Ngobila ye moko na programme ya ye azokanisa ni pona bana Kinshasa abandaki ya opération bengana mama tekate bakeko bomisa mama moko kuna matete mama nganya bande koteka biloko na ye Bugumesa komina mateta kozwa basi ya biloko ya mama wana akeko kunda mama wana kufi na pasi na motema mama wana kufi na susi na motema pona nini pona biloko Ngobila sale esuki wana te combien de fois bande kona biso abakumbi moto babenga ka bawe wana Kinshasa balela na kombo ya Sénégal o babenga Kakasongo koma litraite bango kobotola bango ba moto kozwa bambongo na bango atelaki bango air kobotola bango kozwa bango ba moto bakangi bango pona nini bafuta mande tango bamba tubake komona bango ba policier balobi biso te moto atindaka biso kombo na Sénégal oki yango Ngobila yebi makambo wana nyonso tu na lobi na yo yeba yango tango Ngobila lobi ke bakanga baba de 16h à 23h kona yo ide wana mwana mboka Serge poto suka wana na ide wana e ali likanisa malamu ngai pe na ko soutenir pona nini bana bali na besoin balala mais tango bato bali na besoin balala il faut que tuna ye moko sesi ba kermesse okay na bandal basali même kermesse village Ngobila zonga wana e ali na bandako ya bato bazofanda zonga wana e ali na bato balala kawana tongo midi po kwa musique ko banda ko beta environnement baby toilette ya katemo tozo suba na se awa wesika toali na komina Gombe ya kote wana penza mwana mboka afute le kaki doli makambo Ngobila remercier pour na koboma contrôle parlementaire aki député li ya Gombe ba commissaire ministre provincial et intérieur ba sesa ka kermesa na komina Gombe yena Kimbuta ba beba na pona ba intérêt na bango ba koisa kermesa wana ba zui misolo ya bato balobi ke tokozong sabino misolo. Et puis le quoi balia qui déjà misolo balobi te moi tozong sabino misolo yalité ni ne sengeli ko sala mokolo kermese ko sala mobue ko yaka soko ye okofubu akisobe $200 tango komi ministre intérieur Ngobila lobi bon le quoi yo zwa gimbongo wana na kosani na komatiso pete oyebi ndenge Kabila bande ko sala tokoloba kokonyenga zwi misolo na FPI Kabila bino kokisa bino motema pasa le kokonyangi koma ministre po batwana esiga bali mitembe swa bango bakandisi su babi ko kudefi mbongo na FPI oboya kozongisa le ngana kotiko bona ko matiso peto ko koma ministre ndenge moko pe Ngobila sale azwi motwana akomise ministre provincial intérieur tango akomi ministre provincial intérieur nino ye mungo nani doli makambo sale akoyebisa bato bali na kermesse baoba alobi makambo ane tikali toseni to anile yango to bandeli makambo a zero
Donc yo moko luka mbongo sa nini oya kosomba su stand mosusu stand bazoteka ngo na valeur ya $750. Yebisanga oya liboso ekeka bo bato basali te. Tozo supposer moto afuti mbongo na trésor public si c'est vrai. Mbongo ekotaka na mabenga na bango moko te kotaka na kesa l'État. L'État congolais zongisa bango mbongo na bango. Gouvernement professeur esa ne zongisa mbongo. Lokwa bayebi kaki ba mbongo bakabola ke yango. Tango ekoti o azwa ya kokendo tiki la copine na ye. O pa azwa ya kokendo pesa na copine na ye. Aki na intérêt te. Yo kana sukisa lelo tozo loba. Bapesa ki 17 millions de francs congolais. Po bapesa ba Bougumès. Mais yeba yango ba Bougumès bazwa 15 millions de francs congolais. 2 millions zele kende yebani te moto ayebi yango tengelito ali ministre ya environnement. Ye moto yebi jami solwane ke. A commune eloko to bengi kill de personnalité na intimidation. Bato bakobenga biso a numéro masqué po ba intimider biso. Nga na yebisaki bango moto ali mobala solo alingaka olobela moto likambo. Abenga kate na numéro inconnu. Abenga kana numéro yebi ke bakoko facilité ba rappeler numéro wana. Tango kobenga nga na ba numéro inconnu, c'est que ningi kolobe to benga nini intimidation na sommation. Donc to ko céder te même énergie to bunda ki nango contre Kabila. Yango to ko continuer nango ti to komona bonheur ya population ya Congo et puis à Kinshasa. Surtout à Kinshasa en particulier pour te comprendre ete Ngobilali gouverneur Moyini ya bana Kinshasa na kopesa onda kisatala kuna na DSK azui mwa simoko aki moto balanga nzembo babenga karita bola awa wanyo kwame apepe da bengana kai na banda kwa INSS abande kufuta misolo te ye wana Ngobila ko ya seni na récompenser alobe komi pe tu na biso akolia okite ya benga Kinshasa obi al grand Liziba abili ziba misolo atana mizaki $70,000 na alina capacité kosani ya ko récupérer ngo yango moni ake kozwa ndeko na moko ya mobali cousin na ye anome kuna na DSK Ngobila te cousin na ye ache Rita Bola mamoni ke Rita Bola kokoka ko sécuriser ba intérêt na ngata 100% esenge na sa nini na zwa ndeko ya ngai pop na sani na chaiwana na ye na mokuse pona kosukisa na makambo lobaki bande kwa beret rouge a PPRD mama ngana yo na bato baliawa bayebi ke PPRD akana base naturelle te bato wana bayaka moyena quelque chose babengi bango na tali elengi azotambwaka na video azolobaka o soki abakosa nini moto wana tunaye tatu azotinda ekombo na ya Rimo Vasakani yokana sukisa mama tatu azotinda elenge wana kombo na ya Rimo Vasakani mova ki VPM vice premier ministre intérieur elenge wana mova tika ki obe na via matolo abenga ka mova soka ali na problème abi alo excellence na ali na problème misolo est-ce que ko sunga ngai te atikala ko pesa elenge wana mosala te to conscientiser mbala na mbala mayoka kate azonga lisubi wa kambo ya ye soki bafandi baningi balakisa bato ale balobi yo zwa misolo ale bokende kuna bolata biblamba ya rusu bo bakakebino bo ali babere rusu bokokufa pona Kabila okaki te kati na bango tango moko na bango agangi 100% rais mususu azongisi 100% chômage na manda na ye bango moko na kati na bango wana confusion pesali yango wana confusion loko na kati na bango quelque part pe bon moi mboka Serge Ndomba to suka wana parce que na moni molili ekoti mingi to rejoindre prochainement o eza question vraiment ya suka o ngana to suka sa émission ya lelo to zu moi fuite mukie pona yo bato bayebisi biso pe to luki to tuna yango lelo to yambi yo to sula na yango moi mboka Serge Ndomba travailler na bato aner Maman, oui, ça biso ka bosolo parce que ozolanda ma monde entier, baluka baye ba bosolo parce que okoma pe okomi lelo boye bakangaka yo te, olobaka di n'importe quoi ozalaka kaka Serge Ndomba. Si ka boto langa micro, on peut son micro, zelam. Na si sa question nga poser esuka. Mwana mboka Serge Ndomba travailler na bato aner ba pusara yo, ozana bato aner bazalaka na sima na yo o ba soutenaka yo, yango telemaka makasi, yango lobaka makasi boye, yango. Yango wato yambio lelo to sola na yango. Oloba bosolo. Oyebi tango tuninga motuna wana ya linene etumbo biso to bandiko bunda yeba ke tozwi nguye ute pa ya moto to benge kumbaki grand esprit Tshisekedi wa Mulumba Etienne o ba kongole babenga ka milele na milele moto akoye ko boye tumbo ya ye alite to ali bakoko o to leki na se ya makolo na ye moto nyonso aleka na se ya makolo ya Tshisekedi fazwa moto na esprit o ya kinango esprit supérieur tokoye ko céder to moni bato bafinga kabiso bato ane yali bato nga benga ka bango ba faible bato bafandi na poto ba diaspora azolia ayebiteka na Congo bango ba faible na benga ka bango ba faible pourquoi na benga bango ba faible ayebiteka na Kinshasa ya na mondo muso ateka ka mai pona suka kenda sani nali ayebiteka mondo muso ateka ka ndembi par jour abo akisaka carte o ba benga ke konzo bato bakana Congo ba yebi carte
épargne akobakisa 200 francs pour na suka abimisa 6000 francs congolais. Donc vie à moto monsieur zo dépendre donc bénéfice na ye. O ba bengi épargne donc soki par jour a gagné 1000 francs alobi oyanga na ko boaka ya 200 francs. Mais entre temps na mboka wana Kabila tshela biso sucre zo coûter 1000 francs pendant rien na Kabila. Donc moto zo boaka sa carte à 200 francs par jour. Ali na accepte comme la coca. Donc ezali lix po na ye. Oyoki bato wana ne tumbo biso to bundaka. Bango bafandaka na réseaux sociaux ko finga balobo bango bakoyeko loba. Bango wana bato bayaka. Ngai tangu kasongwa kanga Senegal. Ebisaka nga nini? Kasongwa loba na ngai alobi yo finga ka Kabila soko fingi Kabila yaloko fingi ngai. Alobi Kabila moto asalinga pona koma moto na vie. Oyebi yango na otaka kopotana na Bugumese Kadima. Ayela ngai alobi na ngai devant bato. Abeta ngai ayena ba pomba na ba soda mapinga. Alobi soko fingi Kabila yaloko fingi ngai. Le plus pire encore akaya kotisa komba Général Didier Tumba. Alobi ke okenda ko simbiti na Didier Tumba. Abi na koyeba opo ni po Didier Tumba ali pare na ngai. Ngana obi boni yo zali na vie civile. Didier Tumba za na vie militaire. Un militaire akende ko parrainer civil. Et ni ko baseke Tumba ali général a PPRD. Yango bino boki motema passe. Tango yo bayaka na ba mars babeta kabiso ba gaz Kabila na bato na ko kanga biso na bato ane. J'ai été interpellé une fois na bato babenga bango su ba redoka ane. Mais tango batunanga motuna na répondant. Numéro yanga ya téléphone na pesa kango. Adresse o dofanda ka bayebi yango. Na obiso to lobaka. Et ali na bato ba travailler contre biso na bandeko safu na bandeko mukeba na bandeko lieze na ko pesa onda kisa. To ali na ndeko lieze to akana ya. To aki na ndeko mukeba bato wana bakaga bongo bolongwa kuna bakolabo. Bolongwa kuna bo alibo. Nyoso wana to sani ni to ndima yango. To lobike to bundake tumba bo solo po na population. Et puis tango to lobaka. Biso to ali na bambiskadi mama soki ali na moto ane yo yebi ke sadaka betaka nge botu na bamarsa balaiki ya basango atinda leka na nzela la police ya Congo babo mangai bapanzanga moto babukanga loboko balobi nini oyo finga ka sadari à l'époque sadari aka VPM intérieur soki naki moto naki na service na bango ya Kabila balikaki ba sécuriser nga babomba nga babite moyebo beta ye alite po nini o aka moto na biso. Toyebi bopoza Kabila ya lokuta balaki neti tato to benga Garissa Linette fumé pauvre en politique Bruno Chibala tala conséquence Kabila mutanomae toyebi bopoza Kabila José Makila Sumanda munoko na opposition libumwe pa Kabila tala suka nango sika kome na banda kotangelo ba kombo bato ba travaka na batwana biso to travaka na peuple tozali résultat ba congolais. Mama, oyebi moko mususu nazotambwa na nzela. Naka nesengo na kutani na soda congolais. Souvent ka so kutani na soda senga kabiso mbongo. Mais na kutana na soda Kabila nga 3000 francs congolais. Alobi na ngai tata etumbo yo bundaka. Na ngai na mwasi na biso na bana na biso to sepelaka na yo. En tout cas na neloko na ko pesa ote. Zwa ta oyo. Somba ta mai ube sombela ta bana na yo ata sakombi aloso. Et si qu'on a là qui n'a qui touché. Totambola ka avant to bimano to sa émission si to moni camarade moko azoteka o babenga ka ba mai abido 500 francs. Abika molobelo bundela kabiso zwa mai. Après ça on a sentiment ni atali a comprendre que o ali patriote. Courage o ya ali nango. Azo bunda pona biso basaye o yongobila yini biso to ebeloko to sali ngobila te. Makambo asalaki na yumbi abandaki yango boye. Alinga bandango pa na Kinshasa. Tia kosa nini bakokoma koboma population ya Kinshasa. Tu comprendre bien moi mboka Serge Kindomba travaillera na bato aner. Bato aner pe bazana sima na hote o batia ko mabo. Mama na kanina nimero moto aner. Na ali na ni cousin ni noko ni nani wasaka na aner. Famille na ngai ali ba congolais. Tango na yebiso ke moko ya ba colonel ali proche. Ya John Numbi asombi lopangu ya $2,600,000. Oh nazo lingana sale lango émission na mikanda nyonso pe vala pri po bana Congo ba ye. Na kombo na ye na fonction azali nango pembe na John Numbi. Je mets le nom à notre John Numbi. Là dedans. John Numbi ali n'importe qui to bi yaki nani. Parmi bato yo communauté internationale et suspectakaye na makambo etali chebe. Soko tangi kombo na lelo na bututa mse fokima. Ko ya ali tout puissant. Mais to bangi ete to tangi parce que biso dozo benga bango to bini. Hata ko Kabila ali colon noir maïba que Félix Tshisekedi ali na peuple congolais. Loko la peuple ali déterminé. Ya koluka kometre Kabila libande makambo nyonso
toali neloko tokoki kobanga te natika kozala na relation na d'abord eza d'abord inutile d'abord koluka ko se justifier donc oyo akoki koloba bongo ya makambo otali bango biso obundaka komba na biso na sembo toya to sacrifier vie na biso et puis même énergie toaki nango akokombate kimbuta ya koyebisa bato kimbuta c'est lui le pare ya bafulu awa yango toyebisi bino ke ngobila pa komi kobota babebe ngobila bafulu ya mike ekomi kobimaka deja bakarefu merci mingi mwana mboka kaza babenga ngo bebe ngobila tokomi na suka tozwi mwa ngonga moke to molili ekoti ezaka mpona koinforme bino yango bomo totelemi na se ya molili tosolaka na Serge Kindomba parce que bomino mo bomona actualité ndenge video ezo circuler ya komona Félix Tshisekedi na Kabila baoli esika moko sikoyo kolabo wana mwana mboka Serge Kindomba pesi ya no pe ya makambo Argentine ngobila kokanga nganda de 16h ti 23h apesi bino ya no tolobeli pe likambo ya beret rouge sikoyo mwana mboka ye moko ali na kermesse kuna bandal ye moko bandano na ba kermesse yo kokanga ba voisin ba kermesse bazolala te et ali na bana bafandi na baluzonga zonga esika bate ba kermesse musique ezobetaka tongo midi pokwa wana kokanga ngote et puis il faut tuna kangobila motuno tango basesaka ba kermesse yango moi misola mike o bato bafuta kaona pona kosomba ba stand bango bakomi déjà ba millionnaire moto abimisa misolo $70,000 pona kopesa na chaque député professeur et puis 29 c'est gars déjà millionnaire namona likambo etushaka yo etushaka likambo tokomi na suka olobela likambo mingi namoni etushaka tokomi na suka Serge Kindomba tokomi na ngo po bana Kinshasa ba comprendre ngobila tokomi na suka yini ya bakinois surtout basaye bawewa bato nyonso o basaka mwa petit commerce na bango na chômage o Kabila kotisaka bango lokwa Kabila lingaki ke bato nyonso tu ndenge ye na nzela PPRD ba créer que opération babengaka phénomène kuluna mais bilenge ya Congo balobi te atako na 6 classe Kabila boy kopesa nga mosala na bokonzo ya ye atikeli biso winner na Paris Foot comme entreprise mais na sala mwa jobo yanga mais basuki wana te bakei kolanda population wana isusu kobotola bango biloko na nzela la police pona nini pona suka population futa mando ya ye kobotola wewa moto na ye kobotola moto zote ko akoyeko kota na centre ville te yebisanga kende na mboka lokwa Abidjan est-ce que ko za centre ville oyo faut ba changer ngo appellation et puis bakata na soni te tango babaka babi boko kota na centre ville te o centre ville oyo centre ville batangi ba ville lokwa ba ville Abidjan baiko chape Gombe babike centre ville et puis baoka sonité 18 ans ya Kabila centre ville en tout cas mbalasi masusu tokozwa yo ya kofanda oyo yaka na yo en tout cas merci na batu ba tikande kokotela ngobila tena koteli ete wana zaki Serge Kindomba mbalasi masusu tokozwa ye merci na assistance ya madame Elise Moulanga Yogo Digital derrière la caméra merci na batu balinganga mingi merci na batu ba s'abonner na www.info Congo Masolo bo s'abonner kaka ebele bo banda ozwa ba information Serge Kindomba lobisinga mingi bo monde na toki donc ezali wana Serge Kindomba mbalasi masusu tokozwa ye parce que ye kote mwa koninga na zalaka makasi